Étoile de love, les étoiles. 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 Kosalangaka bongo te, noki natikala nanga isole. Oyo mpenza mwana poto ya kala, donc hein, mwana poto mpenza ya tongo tongo, problème eza kutu te, hein, queen nga moko na queen kitoko. Donc étoile eza toujours étoile, étoile mpe ekotikala toujours étoile, hein? Somo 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 somo. Vraiment. Ezaka étoile, ezaka étoile. Ezomona mpenza, ezoglisse, ezongenga, donc deux fois te. Donc oyo aboyi asala na mokili na ye quoi. Asala yango kaka, asala oyo aboyi asalaka mokili na ye, so mpo akotimula libula, dinda dinda kaka. Adinda kaka, adinda kaka. Donc bandeko, bokota bokota, lelo bokozala déçu te. Botalaka batempérature, eza très très grave. Nga moko nazalaka très très chaud et puis nakoprésente bino, nga kutu nakoloba ya trop te, ye moko akomi se présenter. Donc merci beaucoup Martin Laurent. Omoni bafélicité oyo déjà que oza très belle, oza très kitoko. Awa tokumisaka bato. Merci beaucoup, merci beaucoup Martin. Ah. Merci beaucoup, c'est gentil, merci. Donc awa bayebi ke soki ofingi, babloke. Awa bafingaka ba donc. So awa bafingaka te, donc baakapa bakokosa na bango. Ata oza na kitoko te, bakosi kaka ke oya kitoko mpo bazwa problème te. Bon, ovandi nye, silence mpe eza eloko te. Soki omoni ke eloko moko esepelisi, ovandi na mpe calme, ekosala mpe mpo mwa bien, hein? Oui, c'est vrai. Eh. Donc nakolinga avant tokumbela masolo yango, yo moko ose présenter déjà na bamélomane, hein? Oyo toprépare émission oyo te kaka ndenge ezalaka baboule systématique. Navandi boye na boule, nalobi non, totelaki mafumbe, tala kaka, il faut sala eloko moko boye. Yango wana kaka ndenge bomesana. Merci Martin, merci, c'est gentil. Eh. Donc totelaki mafumbe, ozopesa fiere ya batetela, donc towumbela, eh? Tellement oza motetela te, mais babengi biso batetela, donc towumbela. Soki bayebaka esika outi. Vraiment. Élysée Osako. Ça n'a rien à voir. Eh, bonsoir ndeko, zwa mwa temps osemi présenter. Donc bato bazwa façade ndenge ezalaka kaka, ekozala bato très bien. Soki bayebi yo déjà, ozalaka nani, peut-être yo moko. En tout cas zwa parole, zwa vocal. Merci beaucoup. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir, je me présente. Je m'appelle Étoile d'amour, comme Étoile de love, la top modèle des médias congolais. Donc, là, nabi la top modèle ko banda banda na mutu ti na makolo. Mutu akokai na nga aza te. 1m85. Na média aza te. Fille ya mokie neti nga molai comme c'est tout, 1m85 aza te. Donc yango wana mibengi la top modèle des médias. Donc Étoile d'amour, nga moko mpe na chroniqueuse, nasala bakeke émission na nga, nasala bafeaturing na bacollègue ebele. Donc eza mpe na ebele naomona baocircule, bayebi qui est top modèle des médias. Donc c'est moi-même, donc Étoile de love. Leo naza na plaisir ya kopartager plateau na confrère na ngai Clarisse Bibinda mpe azali wana. Donc tokomona bacollègue baokota mpe ebele. Bonsoir Yuri. Bato ebele mpe baolanda mpe oyo mpe bayebi mpe la top modèle des médias, baza ebele mpe bazolanda. Donc ben voilà, so boyoka la top modèle des médias, Étoile de love, donc c'est moi quoi. Tala kaka na bamutetele au Japon, hein? Un mutetele au Japon, oyoka na baepoke epa Elekuru yemei Papa Wemba, eh, mutetele au Japon baza kolanda yo awa, eh? Ouais, top top. Donc mutetele au Japon akumisi yo mpe na plateau ya otetelaki, oza top. Si si. Kaka pa na o bato apamba pamba balekaka te, eyaka bestar kama balekaka pa na donc so oza star te, moyen moto apusa ya pembeni aza te. Akoleka wapi? Donc akoleka esika moyen te, basuba ekangama. Soki oza star te, moyen oleka eza te, oza foutu. Donc faut ozala star mpo oleka na plateau, sinon te, place eza te. Ah. Et puis soki oleki awa te, seke bayebi yo te. Ah, seke bayebi yo te. Seke bayebi yo te. Soki mpo oleki te, faut bandolela, faut bando poser des questions, mais pourquoi bazo éviter nga te? Pourquoi nga te? Donc faut lela vraiment. Donc tala kaka. Donc mpo lela te, linga bayeba yo mpo leka awa, mpo tondima yo mpe. So oleki a, tondimi yo. Soko na oleki a te, moyebi bandimo eza te. Yeah. Étoile d'amour, ngai kutu naobenga na bana ba étoile d'amour. Ayoka bakombo, kombo yango kitoko awa, étoile d'amour. Amour kanga, love kanga. Mwasi mo apesa baamour ebele, mwasi mo apesa balove ebele. So oza na bachagrin, obengi ngai na partage oyo ndambo ya balove na nga, comme ça chagrin esili quoi. Ah, ça va. Betela biso nanu mwa parcours na yo moke, comme ça to démarrer. Ah ben ouais, étoile, qui est étoile de love? Étoile de love, donc ben, c'est moi-même. Donc, nabandaki métier oyo, ezalaki nabandaki yango na basere na nga comme ça et tout. Ezalaki na liboso nanu bablague comme ça là et tout, parce que nandoyoka beaucoup basi bazolela, mibali balingi konyokola biso, mibali balingi kosala biso passe comme ça et tout. Et après na desene na basere na nga, to bando osala émission, to bando olobelaka bacouple, pourquoi mibali ya bacongolais boya baradin, bolinga kokaba te, bolinga kosombela mwasi cadeau te, eloko moko te. Donc nanda otake nanu mibali ebele mpenga, nataka mibali na ndenge moko ya kanda mpenga. Natrouvake mibali ya bacongolais su bango nyonso te, nabi en général te, nabi entre guillemets, baza na bacomportement mabe. Bayebi kosouhaiter mwasi bon anniversaire te, bayebi kopesa mwasi cadeau te, bayebi même pas taille ya soutien ya mwasi. Plupart, hein, bayebi taille ya soutien ya mwasi te, bayebi taille ya culotte ya mwasi te. Donc alors bando opesanga kanda, omona ayebi so boye, mwana asombeli yo cadeau eza te parce nayebi taille na yo te. Oh, yo tovandaka no, ndeni okoyeba taille ngai alataka te? Donc ça fait que nando otake beaucoup mibali. Après un jour naye okutana na Edino Image, nayebi te so boyebi, ebele bayebi ye. Edino Image ayebisi ngai tolosola bien, nalingi oya kotravaille na ngai. Après on ekenda kotravaille na Edino Image. Mais après na Edino Image, nsima na décide na ngai nando osala bémission na nga moko, et après de temps en temps nasala bafeaturing na bacollègue neti nde na minute oyo. Donc ben voilà quoi. Yango wana mpe étoile d'amour ebotami, étoile de love. Sikoyo nakomi 5 étoiles de love, tellement namoni naomata na puissance moko ya makasi. Nga moko nayo mimata bagrade, Edino pas validant. Sikoyo nakomi 5 étoiles de love, donc bagrade ebakisami le fur et mesure, bagrade ebanda obakisama kaka, ebanda obakisama. Donc là naza, oh, Dorothée Bekari, merci Dorothée Bekari. Wana aza mondele, collègue nanga mosala. Ma chérie, ça va? Tu vas bien? Là, je suis invitée aujourd'hui. Là, je fais rien du tout. On m'a invitée. Donc, ben voilà quoi. Donc, ça fait que, yango wana lelo, esali que étoile de love, c'est moi-même. Donc, 5 étoiles de love, c'est moi-même. Donc, fille, moko asola bien. As'exprime na balangue ebele, sauf allemand. Allemand nayebi yango te parce que notre balangue yango eza un peu bizarre. Et trop chelou pour moi. Mais, sinon, te na s'exprime balangue ebele, oye na anglais na répondre, oye na portugais na répondre, oye na espagnol na répondre, oye na français na répondre yo. Donc, moi, moi ya mayele, asalaka kaka chroniqueuse te, asalaka na ye mpe neti nde na biso bakoleki nanga minde baolanda. Donc asalaka na ye mpe, aza na mosala mpe ya bien, atanga na ye mpe, azani mpe badiplôme na ye. Donc ben voilà quoi. Mwana moko akoli na France, ayeni mwana moke na France, akoli na France, donc atangi. Dieu merci, aza mosala na bien, aza posé, aza tranquille. Donc c'est moi la top modèle des médias. Ben voilà. Donc bandeko, kaka ndenge nayebisaka bino toujours, awa eza cour des grands, awa eza cour des grands. Soki olekaki partout partout, soki nanu bayambi yo awa te, chinois te, Martin. Oza motu. Soki nanu bayambi yo na plateau, nanu oleki awa te, parce que awa eza place ya mama Paradis, awa eza place ya bachimene kia ya bakialos, eh? Tala kaka bato lokola bamabingeni, eh? Banani, baosako, donc bato ebele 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 ebele. Donc soki oye na ndenge aloyenge, bakotya yo na place na yo. Babloquer yo. Bakobloquer. Basali yo clé boa. Donc bakokanga yo na clé boa, kaka ndenge toujours ezalaka. Soki bandimi motu ke motu wana aleka na plateau, ezeyebake motu wana aza na baqualité na ye, aza mpenza pamba pamba te. Lelo soki ngai naza awa na ndeko na ngai na mwasi étoile d'amour, c'est que. Eza mwa problème moko bo problème te na ndenge ya mabe te, mais oyo tokobanda kotravaille na ndenge ke to améliorer oyo aye na 1 plus 1 plus, tobakisi, tokomi na 2. Biso tolingaka makambo ya boye, tolingaka te ke tokita na se quoi, hein? En tout cas, bon, obeti mwa parcours na yo, mais na ndenge ya polémique te, mais namona kozalaki émission to émission mibale, misato na ba côté moko boye, côté moko boye ya bosani. Mais kana no oyebisa biso nano ba côté moko boye esika kuna namonaki neti osalaki mwa ba vidéo moko boye, yo moko. Donc nayebi te, naye na site ya polémique yoni. Ben oui, ben oui. Donc na bibi nde nabaki boye, ekende nga kosala ba featuring ebele na ba collègue na nga. Donc na banda kosala, nasalaki featuring na mbaya mandefa pembe, donc babengaka Didier Masuki. Donc tosalaki bakeke featuring. Ça fait ke na featuring na biso tosalaki, ngai banda okasaki, ebanda marché bien, mais apparemment ayebisi bato ke donc ça marchait pas. Donc chose ke na comprendre te, naza na choqué, ça me dépasse. Et après émission banda marché très bien, nazali te ma demandé na émission wana. Donc à chaque fois ba fan banda odemande nga beaucoup. Et après bato banda olanda nga na privé, baopesanga ba thème comme si naopartage ba thème na ye. Après nsima tolobela. Et après nayoki ke ayebisi bato ke soit disant ke le nazalaki na ye mission banda omarché te parce que na respecta RT. Est ce que leo na respecte RT o soit disant na muta ba retard, des trucs comme ça là et tout? Donc na comprendre te. Et après le nayoki ba polémique wana, namoni ke ça sert à rien na continue travailler na moto abongo. Donc na préféré ke nabendana nanga, na trouvé ke ben voilà, aza a honnêteté, akeke de honnêteté, parce que soki likambo vomi oyebisi mutu directement, oza obligé te koyebisa bato na gauche à droite. Alors nga so oza honnêteté, nga mpe natie au bouton, parce que biso toya ba star, moto afutaka moto aza te, moto mpe akorabaisser mpe motu mpe aza te. Donc soki amemona star, nga mpe amemona star. Donc voilà kona na mposa osala polémique te là dedans, mais azalaki quelqu'un comme cela et tout, ke nano trouvé ke azalaki na maturité. Mais après lene oyoka ba polémique wana nyonso wana alobi sur moi, naza un peu dessus comme ça et tout de sa part. Mais c'est quelqu'un quand même ke donc ben ke tosalaki quand même, tosalaki quand même ba émission ezalaki très très bien, elle marchait très bien. Et après nsima ça pas marché entre moi et lui. Donc c'est bon quoi. Donc après moto asali nzela na ye. Yo naosala nini na nga moko mpe ezomarché très bien. Donc mpo na ye nayebi te. Donc nasuna suite te pour mpo na ye quoi. Question sikoyo ya suka. Bon, tokolobela mpenza bato te. Ezalaka ndenge nini mpo moto akóma na niveau ya koloba ke émission ezomarche te? Ba émission toza kosala na réseaux sociaux oyo ekozalaka, ça dépend l'heure yo osali, hein? Ça dépend yo l'heure yo osali vidéo, ça dépend na thème nini, na sujet nini, hein? L'heure moko biso tobetaka, ozomona ozobeta émission moko, bato 500 baza kolanda yo. Pourquoi? Parce que bato baza na émotion, baza na eloko moko, eza thème moko bato baza choqué, hein? Peut-être moto akufaki ou bien na mboka ba élection ezali, okomona osali émission, 500 personnes bazolanda yo a live. Tosalaka ba émission moko, l'heure moko kaka nga moko, l'heure moko bato 3, bato 4 bazolanda yo. Donc ça dépend l'heure yo osali émission, bato, sujet nini yo osali émission. Pourquoi moto azwa audace wana ya koloba ke ezomarche te? Mais kana nanu korépondre ngai, komarche par rapport à quoi? Ben nayebi te soki bato balingaka mpenza marché mpe nde nini. Pour moi naomona yango eza kaka mauvaise foi, ezaki motema mabe, parce que biso bacongolais mpenza kota ozalaki motema mabe, toya ba champion. Parce que là l'air osala émission, émission ezomarché nango très bien, et après naoyeba te. Congolais, le problème ke Congolais aza quelqu'un ke aza cash te, aza un peu alingi omema makambo na ccc. Soki olembi na yo mutu, vomi oyebisa kaka mutu ke ben voilà, nalingi na ngai osu te, so otravaille na yo te, longwa na yo. Mais andoluki yoka ba petit problème comme ça et tout na cc. Ben oui, likolo na yo émission ezomarche te, likolo na yo, likolo ya ba retard na yo comme ça là et tout, bato bazosepela te. Mais bato yango mpe toza na bango en commun na pa yanga, basala ba critique te. Pourquoi bakosalaka ba critique? Mpona nga na retrouve ke ce n'est pas tous les Congolais, mais ils ont quelques Congolais quand même baza un peu hypocrite quoi. Donc ça, pour moi, c'est l'hypocrisie. Eza nango aza nini kaka likambo akoyebisa o comme ça ito azokosa ke ben voilà, likolo ya ba retard, likolo ya banini, yango wana makambo ezosimba te. Mais voilà, neti Elena, mama ya biso Elena, bonsoir Elena, alobi be bacongolais baza hypocrite. Oui, c'est vrai. Eza c'est l'hypocrisie et mauvaise foi à la fois. Donc émission ezomarché bien. Bato soki baobenga biso tous les jours, baopesa biso bathème, baosollicite baparticipe na émission, baosollicite nalobela makambo na bango, bavie na bango, ça veut dire que eloko ezomarche bien. Lobaka na mutu ke nalembi yo, ndenge naa soki otravaille na yo te, mais kokosa te ke likolo ya baretard, likolo soki ya banini, pendant ke baretard eza nango mpe te, ke oyo émission ezomarche te likolo ya tête na yo ou quoi. Là, franchement, nga na retrouve ke eza l'hypocrisie, tout simplement. Donc ndeko, oyo nga naza koloba eza ka engage kaka nga moko na kati ya plateau na nga moko. Donc nakopesa kaka mwa toli na ndeko na nga oyo alandaka nga mpe na ndenge ya kobatama. Donc ndeko na nga, natangi lelo na nkombo na yo. Normalement na nkombo na yo ya propre nabengaka yo Chèvre de Misesegen, mais lelo nalobi mpo mokili eyeba soki nazolobela nani. Nazolobela Didier Masuki. Donc badossier na ye eza epa na nga ebele, ebele, ebele ya mabe trop depuis 2011. Ndeko, na ndenge mpenza ya toli ya pete, Didier Masuki, meka nanu kozonga mpenza, tala na nsima, zonga mutu, ekozala mpe bien, parce que ozalaki na bagaz na yo, hein? Soki osololi mpenza na comité très bien, bakomatisa yo mpe likolo. Tika babuzoba na ndenge ya mabe te. Ndeko, naopesa yo toli. Oyebi ke biso mibale toza na baproblème mosusu à part oyo na tia à côté, mais pour le moment, en tant que Congolais, nde naopesa yo mpenza conseil. Bisous, ma chérie. Naopesa yo conseil. Donc babonsoir na bino nyonso tu, bamichael yeke baza lelo awa, baodimba odimba boza, donc boza ebele, malolo bamutetele au Japon. Donc bokoye ebele, bomoni kaka eza surprise epa na nga. Natiaka mpenza ke o boya le 22 ou bien le 10, nga na yaka kaka neti soda. Ndenge nga naza soda, nde nazalaka ye moko akoraconte ndenge tokomi na plateau lelo mpo tosala émission. Soki toprépare yango combien de temps, ye moko akoloba na bino. Donc nga nazalaka bongo. Donc mosala na nga, inspiration moko eye, nabeti kano, bam, na bombarde, toza wana. Nga na préparaka te, namesanisa bamélomane na nga, donc bafane na nga, ke l'air tout, l'air nyonso bazalaka posé. Donc batalaka na chaîne na ngai, na mur na ngai, soki baévénement ya sika ezali. Nga donc nga natiaka publicité ya molai molai, o date tele tele na kosala na tele tele? Non, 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 epa na nga. Donc public na ngai eyebi ke nga nazalaka na basurprise. Donc Didier Masuki, yo yoki, donc changer, menga kochanger nano mwa comportement, ekozala bien, parce que oyo nyonso tu baza bandeko na biso ya basi, il faut to respecter bango. En même temps, misala tosalaka na kati ya Facebook, toprofitaka kaka na barelation. Motu moko te afutelaka moninga mpe ndako aza te. Donc pourquoi kotia bato mal à l'aise? Eza mpenza sale comportement. Donc ngai oyo totelaki mafumbe, soldat du peuple, nasepeli te, coach Ibeng. Donc nasalie mpe badisciple na ngai esika tu bazwami, bachimene Tiala, bajudith Mabuluba, tala kaka mi José, ye mei Chantal Ebola. Donc mwana abotama na nko. Donc bambote ya bino ya trop. Donc Étoile de love, les étoiles. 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 Kosalangaka bongo te, noki natikala nanga isole.